On comprendre pas na bino ba tutukuti na poto. So qui toza na boîte et c'est musique par exemple. Ne komora koti na imera bien ou bien na imera bien par exemple. Aibisu abi net par exemple aibisu ngobe jansimena. Viens on va parler d'ailleurs. Réaction na izarandeni. Oyo yebi bien ana. Viens on va parler. Il y a tout ce monde, il y a tout ce monde. Et ça la idée de Musuba biso ki balobi na bongo ko bimate keba. Oyebite libanda ni ba bombeli. Pas forcément. Si on a un problème na ba, viens on va parler peut-être ba et bon règlement. Monsieur Pédara et moi malentendu moi ça. OK, beaucoup ça ne peut pas solo là. Donc voilà. Ba problème là où sur base de quoi? Ah. Le problème est bien, papa. L'État est plus sur le parti de trésor Mbombo. Il y a bien placé. Le problème est rébellé. Le problème est rébellé. Il y a un moto, ça nous coupe au Mélinga. Quand un message na systématique. Le problème est rébellé. Voilà. Et Dino. Donc, le trésor, nous avons orgueillité déjà. Ndenge batu balobaka. Ndenge batu balobaka. Donc, na orgueillité. Na zamu tout normal. Na zana ba défaut, na zana ba qualité na ngape. Parce que na mukili okoko se pesa batu sur tout est. Yesu tout le monde nzambe. Ayaka pona batu mais ba boma ekaka. Tu comprends? Donc okoko se pesa batu tout est. Et Dino. Politique na ezali pona ko intimider baninga mususu ke ngai na za trésor Mbombo. Non. Relaxa yo so que na Congo, ba na ngai. Parce que balobi mi poyo. Ba voice mo circuler en France, il paraît trésor Mbombo mutaza hauteur ya ba voice na ko zo kebisa. Compatriote na ye moko congolais pas ko voter ko pesa evo. Wana kama sanga ya na compréhension na mutu mais ils ont pas intimider mututé comme des habitudes tout donc comme des habitudes ça motivation na nga ya liboso na limité eza ndenge aux na circonscription il y a parce que on a postulé na provincial na national provincial eza na limité voilà motivation na nga ya liboso na limité eza ndenge commune eza ko se Edino. Voilà alors trésor Mbombo yebisa biso kombo ya Paris t'appartient et où t'habites. Combat Paris t'appartient, c'est le scrum musicien, c'est le scrum l'artiste. Il me tape ça là. De l'homme mutunyon soko ko benga na Paris t'appartient. Ouais. Et dérange raote so muninga mususu pas lui que ya komi Paris t'appartient yo ça la ndeni. C'est un le côté. Paris mboka bata mindele. Paris ya mindele papa. Et ça en plus on est là donc il faut que yo Castro Paris t'appartient. Ils appartiennent yo na mambo zo ça là. Tout à fait. La personne a vu Paris m'appartient. Ah donc il y a eu ça appartient par rapport il y a ningo de chef d'entreprise aux autres ça va. Ngai na mambo na sala na loba bongo. Elle c'est le bengo on a vu na limango pona boye. Après mutu musu pas kozwa parce que aza peut-être organisateur il y a soirée il y a mon à Paris. Il pas dit Paris la partie peut-être dans la soirée. C'est long, on est dans la conception. Tout à fait. Donc, nous sommes à Paris. Paris t'appartient, donc ça me dérange même. Edino, yoza fin, mutaliki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako swa, kende, donc yo leki. Edino image, elona osenga yo. Chicoté bango. Solution les amis. Et paye à Patrick Malois Vengi. Pompe funèbre. Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val-de-Violne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France,
Adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93. Double 033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres. Global Service s'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengui, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Il y aura un numéro là-bas. Koura TT numéro 1. Plus 33 75 31 075 33. Oh, passez n'y a commis 075 quasi France. Na Kinshasa 75. On a plus 33 075 31 22 928. Et L5 Travaux, le professionnel du bâtiment. Pour tous travaux de VMC, ventilation et ramonage, électricité, manutention de moteurs VMC, des spécialistes véritables et professionnels à votre service. Infoline et commande au 06 48 22 96 53. Et L5 Travaux, le pro du bâtiment, au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Métro,
Saint-Denis, porte de Paris, ligne 13. Et L5 travaux. Kisalu na kisalu. Mwana kekete. Mbote na bino nyonso baimboka epai o bozwami mpona routine ya kotala émission na bino ya kitoko o bosepelaka nango bongo na kombo ya to solo la mboka. Donc boza na Brazzaville, boza partout dans le monde o bozwi libaku ya kotala biso. Encore une fois tolobi merci mingi epi matondi na bino epai oyo bozwami. Lelo to solo la mboka to solo la bongo na ndeko moko ya bino na kombo ya Trésor Mombo o boyebi bien azali bongo entrepreneur, azali chef d'entreprise ici na Paris, a évolué à diaspora. Alors Trésor Mombo azawana pona koyebisa biso masolo o etali politique ya mboka. Alors Trésor Mombo azabongo na biso o topesi bongo mbote na ndeko Trésor Mombo puis boye malamu na kati ya toso la mboka. Mbote yoyo kasol asepeli na moni plateau kitoko makamuna sasaba. Voilà. Alors Trésor Mombo batebele bazali kotala biso de partout dans le monde o balingaka bayeba Trésor Mombo azali nani yo moko lokolo zawana présent koyebisa biso ndeko Trésor Mombo azali nani. Trésor Mombo aza congolais des pères et des mères. En plus naza nauta na Kinshasa avant que yakovanda na Paris, nazalaka na Kinshasa, na koli na Kinshasa. De na yako vivre na Paris na Poto. Voilà. Batumususu balobi te Trésor Mombo abayebi mingi na kati ya musique mais lelo tozio sous na casquette ya politique. Okoyebisa biso likanisi ou soit école pour que Trésor le loi comme un politicien okena kela sibongo na école nini. Secondaire na ngai na eu diplôme d'état de Tolobanakin, bac awa. Na eu diplôme d'état na ECAM. École ECAM na limité kangami na ndaku ya Papa Tshisekedi. Le fait personnel. Voilà, le fait Papa Tshisekedi. To kangami na tangi na ECAM secondaire na tangi wana. Après na kendaki na Unikin. Oui. Kosala médecine. Na bandara na médecine. Après na yeko kata na Unikin, na yeko kende na IEC. Kunande na sisaki na IEC na marketing, na licence en marketing na IEC. Alors tant ozaki na IEC ozaki bongo na baninga nini o ya yo ya kelasi baloba nde tolobaka na lopoto mon ami de l'école. Batu baza ebele totanga na bango ata Yves Boukoulou aza ministre ya jeunesse ye par contre natanga na IECT pour ya médecin ye natanga na Unikin. OK na campus kuna to bandaka na Unikin batu baza ebele na ba auditorat batu baza ebele totanga na bango. Voilà. Alors, yo zalaki na marketing alors eloko nini ememi yo na nzela ya politique et puis emema yo pe côté ya musique. Musique vraiment te politique na ndimi na postuler parce que naza na moi ba makamisi na ngai ebele na ko italien mbala moko te boye tu vois. Vie na limité pour naza mo na limité. À chaque fois na kendaka limité social eza ko kita c'est ko kita du jour au jour so ko na janvier na 2015 na 2017 ozomona que donc eza ko se dégrader ndé na lingaki na postuler comme candidat na bango na élection ou ya députation pour na défendre quand même toi na ba projet na biso ebele pour na limiter donc voilà. Alors pour la maponomi o ezali na 2023 au koyebisa biso ke ozali na quelle parti politique? Nazali na parti ya son excellence Guy Loando AREP agissant pour la République nazali na parti wana. Voilà. Alors les choix ya kozala côté à maître Guy Loando mboyo eutaki o na kati ya parti politique wana. Ouais. C'est parce qu'il y a des personnes influentes. Non. Bayemba kena ba musicien bayemba ka Trésor Mombo. Pas forcément. Ou bien zalaki na likanisi nini yo muto ko fungwela biso yango. Na landaki mo histoire nango parce que moni bachaka Colombe na nini kati wana moni bachema Colombe histoire nango eza na symbole ya parti. Ouais, na symbole ya parti. Ouais. Il faut comme ma brique na édifice au bazali Kotonga. Voilà. Édifice à mon Kotonga Congo.
OK. Na histoire wana eza mboka ezali kozika. Mboka mobimba ezozika bato fo baboma mai baboma moto bazalaki te. Banyama ya minene bazalaki na bakoki koboma moto te. Mais Colombo wana ozomona azalaki kokende aki azwi mai na liziba aye kosopa na moto. Donc elingi koloba moko na moko apporter pierre na ye na édifice oyo ezali Congo. Voilà. Donc voilà. Alors yozo konto me ma pierre nini côté éducation ou soit côté na éducation, na sécurité. Côté sécurité. Makambo ebele na koki ko étaler moko ngai boete nani. Mais makambo ebele c'est préparer makambo bien. Alors charisme oyo ya politique ozui yango na kati ya famille ou soit tes amis en France, soit les amis de l'école ou vous avez na bango na classe ndemo expliquer biso au ba pesio goût ya ça la politique soit eza uni na kati ya famille mbombo. Peut-être eza soit côté à bon maman par exemple. Pas forcément mais peut-être que vous allez peine bato yango mingi. Kutana na bango ozozo pe ba idée ozomona tango bomona na kanenge ba se comporter tu vois. Donc na ebi moi ko ça la part des choses. Na ebi ko zalana yoyo en tant que mutu na tokutana na place mo na ebi pe ko kutana na batu mususu na se transformer na se comporter na ndenge mususu tu vois. Donc voilà. Est-ce que politique na ezali pona ko intimider baninga mususu ke ngai na za trésor mbombo ko la kisayo so que na Congo na ngai est-ce que balobi mi poyo ba voice mo circuler en France il paraît trésor mbombo mutaza hôtel ya ba voice na ko zo kebisa compatriote na ye moko congolais pas ko voter ko pesa evo wana kama sanga ya na compréhension na mutu mais ils apprennent à intimider mon tout est Congo de tout dans Congo de rien à voir. Ils apprennent à intimider pas tout est tout le monde ça la marama bien pour n'amboka. Mais oui bien le bibino ba diaspora bozo ke na politique bazo benga bino bilokos. Bilokos pourquoi parce que Roya peuple a voté yo va voter yo comme député après si mami kolo so comme na parlement o wangani no bango. Alors yozo wangani banani wangani population au ba voter ki yo ba tio na place wana. Alors après je sais pas mais ngai na rolo ba Congo mo mate mais place na kinda trop na limité place na koleli batu nyoso ba ebinga batu nyoso ba sepela raso ba moninga moi muke o ezalaka to kabola na bango des amarambo ya lelo te eza makambo ya kala déjà vous me dit que est-ce que vous allez pas fort ou ba souci na bango ezanini na yebi souci na bango fa ya repesa ba image amona ba makambo tout na yebi na bango régulièrement na kenda kin presque tous les 2-3 mois na bango donc na yebi souci na bango mais être limité la première rue déjà souci na bango munene eza kuluna. OK kuluna eko na quartier eko na limité. Oui. À part yango inondation. Oui. Parce que ma kalamu ebusha na niveau ya Kingabwa kuna côté pipeline wana ba pipeline ba tuyau wana ba minene wana ebusha nyonso. Ouais. Le problème majeur na bango siko ekoma insécurité mama kuluna na inondation. Na gaki kutu na vice gouverneur Jekoko que je salue en passant na gaki na limité oui. Na zoaki na avion moko to solo la na trajet mobimba na avion pour na makamka ya limité. Ouais. Problème na bango menene actuellement eza inondation na insécurité. Eza na mona mboka moko na kombo ya Jean-Marie Lukulasi o pa bundaka pona phénomène kuluna et na mboka est-ce que aujourd'hui atali canicité ya bomona pona ko mettre fin na likambo o itali kuluna na commune ya limité. Mais il y a une limite vraiment limitée. Mais comment on a quand même une idée au azali nango ozo pas ceux qui na ba jour à venir moi tout le monde na pona ko solo la oui to solo la problème mais actuellement bana o ya ba kuluna ya limité ya première yo ba bundara bango nyoso et c'est qui déjà ko kutanisa bango ko meka ko ba boma moto ba tika ba makambo wana parce que insécurité et comme ma casse vraiment na première
Est-ce que tu as sous la politique, il y a polo, ou soit politique, il y a salubrité, na commune, il y a limité, ou soit politique, ni nyozolinga, ou même la biso, na commune, il y a limité. Mambezali, Mambezali, tout ça, bien, Mambezali. Voilà. Ouais, Mambezali, tout le monde est allé bien sauter Mbalamoro. Alors, quelles sont d'abord des motivations pour que comme député? Motivation, il y a les bossos, il y a les métiers, il y a la circonscription, il y a... Parce qu'on a postulé dans provincial, dans national. Provincial, il y a les métiers. Voilà. Motivation, il y a les bossos, il y a les métiers, il y a les communes, il y a se dégrader. Délinquance, il y a ma casse dans la commune. Ils ont se dégradé, délinquance sociale, il y a ma baie. Place ngana kendara kovanda na place na kona limité à chaque na ko na 12 heures côté la mer bano na mona na 12 heures so na 17 heures na mona bango donc na comprendre que ba na classe t et là parmi ba biloko oyo et pousser ngai na postuler parmi marambo bon même marambo ça belé to ko pesa nyoso tout tembala moko. Voilà. Ouais. Est-ce que vous avez déjà base moko soit siège dans la commune à limité? Ouais, base des alliés. La première rue, base des alliés déjà. La réunion ici à la Makawana, la stratégie, donc tout ça. Mais bazar aussi déroulé sans raison bombo. Non. Fondateur y a base. On a la awa, on dit AAP, Bana Bazar, Moussala, tout. Mais tous les 2-3 mois, nous avons un bango. Mais tout le temps, tu as un téléphone, même WhatsApp et comment donc tout le temps. Les temps, vous avez expliqué, il faut préparer ça déjà, image, il y a tout le temps, ça qui descend. Tout solo la cana bango, donc tout ça, tout le temps en contact. En contact. Voilà, merci Ndeko Trésor Mbombo. Donc, toujours Bongo, on a à côté, il y a réalisation avec faille basket, pour tous voir, l'élément où il y a Kitoko, image à Kitoko, on va bomber l'élection à Bilili. Et pas Yandeko Faya Bongo Ezali descente il y a honorable Trésor Mbombo. Donc il a bien déjà honorable parce que il faut couper sa chance dans la jeune, c'est un jeune comme moi et voilà pourquoi on a essayé chance où il y a déjà honorable député. Donc côté il y a réalisation tous les image Joana et puis na mokili oyo ebetami na covid-19 otela nzambe covid wana ezala mosika ya papa nzambe apambola mobembo na ye nzambe azala na ye elongo misala na ye ekende liboso tobondeli alelo tokabonaki na nzoto me na molimo tozalaki moko yesu papa tofikie na sala oboko na yo nzambe alela eze kokende ye nzambe yo nzambe wana elongo mokonzi nzambe olobi akanisaka tofele yo obosanaka ye te nani apesa yo nzambe adebisa yo boya kofuta yesu pambola ye nzambe na biso eloko nyonso ye azosala ekende liboso kotango yo banda kopambola ye kopesa ebele abana kokanisa bana oyo tulta seigneur yawe aza komata na bango voilà, ah, toujours à la bonne les place nini. Ah ouais, ils ont na limité, la première rue, orphelinat, moi ils ont na 2020 je crois, 2021. Ok. Na d'ailleurs aux gens à poto, mais avant na zonga, na les gars na mon orphelin quand on disait là. Tant que comment il va marquer on est nini. Bah très bien, on moni bana orphelin, bah prière pour nanga. Donc, voilà. C'est que vous avez les comme déjà député depuis Kala. Au moins, ma cambia a aidé. Il n'a pas forcément que vous avez député pour aider. Pour aider déjà, tu es d'accord déjà. Le lieu de canicier pour nous postuler comme député. Et la question est que tu vas au Kaba parce que tu es comme député. Au Kaba, déjà, tu es Kabaka, Pesaka, moi quelque chose, n'a pas besoin. Voilà. Ah, tout ça place nini na ba maman na moni ba papa bazoka Trésor Mbombo bazoloba. Ah oui, ça peut être limité. La base base na yango vandi ici déjà. Tout comme moi son mouké de ko faire basket et puis to rozonga lisusu poto continuer na Trésor Mbombo.
mutu ya awa naza mutu ya awa ebele baza bakordana besoin nanga koleka bato baoya. Alléluia, alléluia, mokonzi, mokonzi, mokonzi. Badepute mosusu bazoya awa motu nyonso aza libre ya kosala choix na ye mais ngai naza motu ya awa naza motu ya awa ebele baza bakordana besoin nanga koleka bato baoya. Alléluia, alléluia. Voilà, merci Faya Basket, merci encore une fois na Jean Simena Obazota Labiso partout que Bazali awa nazomona toloba structure oyo so vandi ça déjà ba bazo malobeza ba secrétaire ya comment on est Jonathan Tshisekedi, okay. Journaliste de formation. OK. Tout ça n'est pas na partie moko. Okay. Comme tout dans la conflit d'intérêt moko te yaza ko ada alinga comme conseiller municipal. Pour avoir na boula comme bourgmestre. Donc du coup na soki na manifestation azalaka wana pour na kosala maître à cérémonie, tu vois, pour être journaliste. Tout à fait. Bah, tout le monde a dit avant qu'il y ait des côtés à s'enrôler, qu'on soit carte au pour na comme mabiso na moponomi. Trésor Mbombo sensibiliser qui peut bah plutôt la ndangona nous faire basket avant que to zonga to la ndango et plutôt zonga pour que to continuer to si ça makambu nyonso oya mais c'est Trésor Mbombo plutôt ko yeba ndenge to continuer to la ndango ensemble na bino. Voilà. Merci, merci Faya Basket. Wana bazolanda yo kaka po kabela kabango mbongo kopesa loka kolia to pe lamba soit baza penda na bolingo ya mboka. Baza na bolingo ya mboka. Eza pe na idéologie. Eza pe makambo na solo na bango. Donc eza pe na base. Eza base pe na. Voilà. Alors, Trésor Mbombo aussi ça ma solo oyo et sali politique mais étali politique mais avant que tout c'est les sango to kopé ça open temps auta la caméra au solo lana ba imboka c'est-à-dire oyo bazalaka na biso awa na Europe oyo ba yebi que Trésor Mbombo alinga comme député mais bango quelque part balobaka que non jeune moko yebi que après bat basangolaki bat musu balobi que azata musu rankine Trésor Mbombo amona na kana batute azalaka trop orgueilleux aza fier en plus. Alors sola na ba compatriote na yo bana mboka o ba otala yo en ce moment yo convaincre bango que ba sala yo confiance pour na maponomi o eza bongo na 2023 sola na bango. Donc déjà Trésor Mbombo aza orgueilleux naza mutu normal lokola batu nyonso na koza na ba qualité naza pe na ba défaut. Après na mukili tukoki pe ko sepesa batu nyonso tuté. Mais ce qui est vrai, n'a pas utile quand même. N'a utile pour Nabatou. N'a quand même mutu avec les DP bateau. On a battu ba galérer ça bien té. On a tout le carrément formule mon robé pour mutu asala azanga moi quelque chose té moi bon refutanda ko moi ma famille na Congo continue moi quelque chose tu vois. On a quand même utile dans la société. Voilà. Alors Trésor Mbombo, yebisa biso, combo à Paris t'appartient et où t'appartient? Combo à Paris t'appartient, c'est le scrap musicien, c'est le scrap l'artiste. Il me tape ça là. De l'homme moutounion sort au Kobe à Paris t'appartient. Ouais. Et des rangeras, tu sais, mon ninga moussous pas le qu'il y a commis Paris t'appartient. Yo ça dans Denis. C'est un de côté. Paris mboka batamindele. Paris la mindele papa. Et ça en plus on est là. Donc, il faut que yo Castro Paris t'appartient. Ils appartiennent yo na mambo zo sala.
Tout à fait. nga personne n'a vu par exemple. Ah donc il y a eu ça appartient par rapport il y a un chef d'entreprise aux autres ça va. Ngai na mabonga na sala na loba bongo. Elle c'est le bien on a vu na limango pour na boye. Après mutu musu pas kozwa parce que Aza peut-être organisateur il y a soirée il y a monene à Paris. Il pas dit Paris la partie peut-être na soirée. Selon la conception dans donc nous sommes Paris t'appartient donc ça me dérange même pas. Voilà. Alors ceux qui les lots par exemple les musiciens yamboga mususu oyayo parce que yo comme un député bah il y a une casquette mususu côté yamakambo musique par exemple les musiciens à Ferré tous musiciens à Fali alingi soutien mon go pas na yo trésor bon réponse non yo allez ah yo sur la vie des trésors bon. Après tout normal faire les chairs de poule il y a kala donc et déranger et besoin il faut côté à Fali na F victime en tout cas peut-être na musicien na kaka oh moi to colonel limité nani ambassade de frère nanga na colonel limité dans soit la besoin à rapporter sur benga to mona na kama oui mona na pour ambassade na colonel donc ils étaient parce que comme musicien il y a orchestre mususu to ngana soutenir orchestre mususu to bebani non ambassade na colonel na limité donc voilà tous maintenant côté il y a Bilili Kunana ne peut faire basket pour tous cette fois-ci élément, je crois que tu mettre clair dans les solos et les politiques, mais habité pour tout ça et là on y yo ko ebisa ba lecteur na yo ya limité au basota lo avant que to kota na solo au Italie bongo la team wata so là na bango ouais bana limité bo salanga confiance nazana pour na bino nazo bonda surtout première rue place na Koleli ba problème économique trop côté wana on est là na muke toujours pesa batu misala na Congo pe makambo rezo sala mapo batu bala la asuna nda côté dans lali 6 heures il faut déjà télémia et baké il faut na kende kayu donc moi ba structure ça toujours moment muke oui na ba projet to nango donc tout le monde va nous avoir moi quelque chose ba sala mais Mambu ya ebele ezali amine neza nazoya déjà bientôt là to yebande to solo. Merci Trésor Mbombo to komo koma na suka ya émission mais to aussi saboité to nous sous question moko ya suka ya politique yebisana lubiso Trésor Mbombo eloko nini oyo Trésor esa sala na population pour que biso ba congolais to pesa confiance pour natina surtout na maponami na Congo to na Congo soit na limité na pesa batu musala cause lo mo munene exemple en construction actuellement na Kinshasa on dévoiler en Ottawa mais bientôt là ti août et au Banda dans l'agence moi na Kinshasa et tout na batu salaka na limité wana ba osala ba nini pona la ba car wash oui en Afrique c'est car wash là ça va car wash donc et puis ça va tout payer musala donc voilà m'embêter belé ça tout ça là monsieur ça ba otonga ngona voilà progressivement pas ba comprendre yango alors to comme une suka émission na yo pesa biso commentaire par rapport à cette émission kitoko cadre bien en tout cas FB image des gars cadre a bien matériel a bien place a bien calme studio moi propre donc félicitations voilà merci mais là on m'aurait perturbé on a lingana comprendre pas na bino batu to kuti na poto so ki toza na boîte ici que musique par exemple ne komora koti na imera bien ou bien na imera bien par exemple aibisu abi net par exemple aibisu ngobe jansi mena. Viens, on va parler d'ailleurs. Réaction à Isa Randeni. Oh yo yebi bien Anna. Viens, on va parler. Il y a tout ça. Il y a tout ça. Et ça a idée de battre Moussouba, Bissogi, Balobi, Nobomo, Kobimate, Keba.
éviter les bandani babombeli. Pas forcément. Hein. Si on a un problème, viens, on va parler peut-être, bon règlement. Je suis rare et moi, malentendu, moi, ça. Ok, beaucoup ça, nous pouvons solo là. Donc voilà. Le problème, est sur base de quoi? Le problème, c'est papa. L'État est plus sûr, il y a pas cette raison, bon, il y a bien placé. Le problème, il a rébellé. Le problème, il a rébellé. Il y a bon, moto, ça nous coupe au Mélinga. Nakoka un message na systématique. Le problème est rébellé. Voilà, merci Trésor Mbombo. Comme vraiment na souka émission, na bisonayo. J'espère que ça a liboso, mais à soukate. Oui. Vous avez rébellé. Tant au banda, toujours dans les sous pour nous voyez Sabino déjà tout sali. Toujours sala pour ça. Tout le monde peut toujours s'en dire ça félicitations. Le coup mingi par rapport à Nenge Baponio, la partie politique na yo arep, mon quoi ba candidat. Au bat ba éviter photo rappeler bango que liste na arep et bimaki ya batu oyo ya diaspora voilà au ba okende na députation. Bon au Trésor Mbombo aza parmi batu o baponi ba représenter parti politique na parlement. Longo nya mingi na yo puis na ndeko mettre oazota la biso bongo parti politique autorité morale na bino mettre Mboyo côté oyazwami na secrétaire général dans batu nyonso et pai bazwami na ete soza na batu ya kopesa mbote o bazota la en ce moment. Pesi mbote na base na nga mobimba limité Apollinaire Kasongo, Chikombala, John Swedi, Jean Katompa, Jonathan Tshisekedi, donc voilà base élite. Na maman passi na bossa binoté, donc on a déjà des gars. On a battu Hollande la maramouton, on me dit pourquoi. Voilà, merci à Faya Basket, merci bongo na Jansi, mais na wazaki bongo simabilili, tokutani mbala sima po na émission na bino Tosololango avec Namoko Yabino Yoyo Kasserole. Boboto Bondeko Ezala Namabota Nabino. Merci à vous. À plus musique.
A plus musique. A plus musique. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Solution et amis. Et pas y'a Patrick Malois Vengi. Pompe funèbre. Global Service. Du jamais vu à Paris, PFGS, Pompe funèbre Global Service Val-de-Vione. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25 rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois Vengi au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois Vengi, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours. Ce sont des œuvres. Pona kozwa yango eza koteka ma partout.